Pour la rousse, Mukendi. Et là, on est tous à la quête, les loups. Bakoka, quoi enterrer. Ata, bango bal mati, quoi bakiti, a watoko kenda ma pono bako palanga. Singoma wana moïsa sango, pote a kenda nawa ma pono. Batonio, so bako bana dingisa, bana posa, robandisa, te posa, osali ayo. Motako kata li kambo, eli be, ba imboka. Katumbia moto yo kabila kubanga kubanga kusakante kumona ete na bandoto nae bayebi tene tumba nanga mona biso opposition moto o azana makoki abe moko oyo lobby na maponomi akobeta bango mokato ye moko chadari umari mokondiza bango ya bia katika babi povanda ninye ngai na kokata likambo likambo wana eli likambo ya babiso politiki na kati Mokano to zui yangoyo. E si li katumbi ako ya kate. Nano bazuzi na babandi atako sambi sa li kambango te mama. E si li katumbi ako ya kate. E si li akwe ili bela ako ya te. www.bistartv.com meilleure chaîne na YouTube c'est bien moi Peggy Kamba moto yasika TikTok on a TikTok coucou c'est Nathalie Makoma promo sur CP la TV CP la TV Box est commis à 55 livres et encore plus 10 jours gratuits et encore 15 livres par mois abonnement à CP la TV. Oh mon Dieu, en profitez, boya parce que promotion awa et zaline kopé la moto. CP la TV, wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Amis fidèles internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Vous êtes branchés sur Bistar TV, Debeni Samba, la star en Jésus. Aujourd'hui, Joël Kombe toujours là, comme d'habitude, pour vous informer, vous divertir et puis vous détendre. Mais Lelo Mingi Mingi Nazawana pour nous informer. Binon, si vous avez bien remarqué, Mikolo, on a vraiment côté Mingi Mingi pour informer. Binon, parce que Babi, information, il y a beaucoup cannabis, information de ce qui se passe au Congo est très important pour Nabino, surtout Batou Bouzaliban. Et puis on a au bazar quand on a Katambou on a biso tout qui t'a vraiment on a la source où ils a vraiment fiable pour na causer information fiable où yo ego et débino na oyeba qu'est-ce qui se passe au juste voilà pourquoi aujourd'hui je suis accompagné de mon caméraman aujourd'hui tout quoi côté à on a bien à Kulutu Mikey Mukibai Nkoso avec qui nous allons parler de l'actualité sans plus tarder je dis un grand merci Nabino Bonjour Mike Mukeba. Bonjour maman Joël Kombe. Santé, ça va? Kolo ko batela ndenge na bakami ko nyoso. Soko yaki pona bokonja mboko to kufakala. Kasi lokwa kwa kolo batela ka. Webe batela ka tibi bole na zamba. Yango ndenge lo lenge moko ko batela ka biso. Soki potoze a l'hôpital o mai lotiliki ndenge mboka mosusu ezaka mbeto kufakala. Toi na bon moyi pour na bolingo nkolo. En tout cas, bon moyi pour na bolingo nkolo. Lelo confrère Nayo, journaliste engagé ndenge bobundela vraiment ekolo mboka azali libéré après quelques jours d'arrestation, quelques jours ya prisonnement na kati ya prison ya Makala. Réaction Nayo izandi. Nazane sengo mingi. Na bandi liboso kotonda kotondo matondo mingi na bande ko bapanji sango. Ba panzi nyonso ango nyonso bate maki o babete babunda potende kwa bima o bate maki na kati ya mboka o bate maki libanda pe matondo lisusu na baimboka na ebaki tete bato bazaka bolingo ya ndeko les etambwe boye nga moko na kamwe e pesinga maele moko na ekomona te soko moto ako bundela mboka yo ko banza te bato bakolanda te bato bakolanda batio na motema bato babengi ngai mikili libanda nyonso mpona kobananga soki misolo tokopesa soki kosunga po te bana bazanga mwa eloko kolia te tokobanda kotindaka
nao babenga ngai moko na kati na bango ndeko Bukechu wa yambo Bukechu wa yambo abenga nga bayaki na baninge longo na tondi bango matondo mingi pona likanisho bazaki na yango etumbezaki makasi etumbezaki petete po bokubyo kanizaki te na kati na biso bapanze sango ba mosu ba senga kite eleze ya senga bolimbisi biso baka kosenga bolimbisi te po mabaya sali to ebite moto kosenga bolimbisi ya kasanji po na likambo ali banga o ba kolo bate mo kwa moto akwaki moto kufaki etumbaki makasi ngai moko na eko mona bozindo ya ndeko na ngai eleze tambwe na ebaki te temwa mobaga makasi bongo na kati etumba ayebisi ngai na kosenga bolimbisi te ata na litoi ya moto na kosenga yango te le loi bimia za di banda lobby poso to go sa ba benga lo côté français conférence de presse pona ko ndimbola bato makambo le ka ki boni po bilobalo be bere ya kati wana bato ya likundu bato ya likunya e motema mabe na kati na biso ba panzi sango ba ko tambusa makambo lo kuta pona ko bate biso to kende ko senga bolimbi to ebili kambo wana te to wa te pona ko beta tolo tokoma kokumisa ma toluka pete kasi likambo bakolobana toyebi yango te toyebi te ndeko deze abimi na nzela etumba oyo tobundaki soki bango babanzi te pe basaki mwa ndambo lokumu zongo ya bango nao bango basaki kasi moto asengai bango yango aza te kasi lokumu zongo ya bango yango lobi tokondimbola yango na moko moko ya mama likambo ndenge tomandaki etumba te na ndenge ndeko deze ayekobima boloko moke na kina kulubanango ya kulubanango ya makambo eleze yango na koke na bozindo te sika poto sangana ki na lingomba to bite to koloba lobi na koko sisa nyonso lelo te wana moke na kwa kuluba yango na pena makambo ande ko eleze tambo mwana mboka Daniel mwana mboka Mike Mukibayi comprenez na misana mingi mingi na bakulutu na ngai ndi na binga bango je conférence ya Genève ezali boikoté conférence humanitaire il fallait ça la mana Genève RDC a boikoté conférence wana yo omoni buli na ebagate bato mukilio baba to bondoki ba ta motema ma bekasi o lelo balakisi biso na na monango mukite tata na ndako ba no ba konyoka mayo moko zengelo ko lesa bango moto mawaye abia sesa bango bitikani bango bakufa okoka mama tango ba ponaki kabe ya maponomi maponomi ngo pe biso ndi makango tete le kaki na pole kasi to ndi mabe po akoma ki tata mokondi alobaki boponinga epona koti sa kimia na mboka kuna na ngambo mboka oba bengi este na kokoti sa kimia manduke kobeta esute bato akufa te to tuna kabila mutuna moko na ba oyaye banda azu bokonzi bato bakufi boni na beni na Uvira na Butembo na Ituri bato bakufi boni kabila sali nini pona bango bato bakufi boni telelo e ya nini azu ipote bato wana bakufa esute azu ya note bitumba wana esete bakongole bele bakimi banda kona bango ba isukona na esika kovanda te ba kotambola pampamba na bitumba na bokonzi na bango mabe esalite kuona este ba bibana milioni mine bazangi bilia 4 milioni ya bana bakolia mabe babeli kibeka mabumwe vimbi suketeli bango na moto mama bayi mukili bate babitu kotika boete to sangana to benga bato ba mwa miso ba pesa poto sunga bande ko ya Congo bato bokonzi ba iba ko kenda te pe ba ko sepela soko mboka moko yo ki nzana na bango ba bi pete ba ko kenda te ba chepe ba bi victoire diplomatique victoire na kufa ya bato mboka na bino sika soko mbongo wane zwamite bango bazane ya nonini bango moko soki mbongo wane zwamite te mama eli mawa quelles sont ba raisons o bango ba pesi pour ke bakine mama ba pesi makambo ba kolobezanga nzela o na yo ke eli mibale eli boso ba lobi te bato wana ba kosi ba lobi te bato ba ali milioni bato ba milioni te oko kangai likambo ali boso ya ngwana ya ki likambo ko yokana ko yeba motuya ya bato so ba bato boni
bango tango bako tiaka monokote bato wa babi ba milioni ba milioni te makambo a mike anamboka bako kangote tout koyuka wate bazuzi bazai kama mibale ya lokuta namboka na bino moko popotela likambo etali mesa ya kosambisa bato boko yeba tete bako tia bato lokuta kuna na kati ebongo bato milioni ba palanga nimboka mumande boko yeba likamba mibale ba bite misolo wana soko babi bazwa yango biso sengwe tokota na kati po biso pe toze sika babanda ko bimisa miswa po bakenda ko yiba o ya mboka mikoso bako yiba bako tunga ndako na miso na biso kokite o ya batoma ba imba pesa na mboka boboke nda siko yiba mawana bango mama o yezali likambo o bako ko pesa bato etumbo o babinga lokota li français non assistance a personne en danger personne en danger ngo bana na bino moko mama za mawa na yiba kate bato baba to bondoki kasi na iba katete bako goza motea mabeti na isiko bakomi na kamwe mama o ezelo kwa bato bako sa babenga kote fase genocide bako mbato li boke bele na mba moko ekese na genocide te mokili ye bate genocide na Kongo te ba bakambi Kongo balingi basa genocide babo ma bakongole sa c'est un genocide mama tolo bila mapona mi mwana mboka d'après déclaration et salamaki na mwana mboka Moïse Katumbi depuis bisika zali na exil et le bamaki était mukunza mboka Joseph Kabila azali à la base ya financement ya 120 groupes armés aux ali kucha bongo bilinga bilinga kati na mboka pour que et créer chaos et que mapona mi ekoka kusala mate yo muni ya nguboli mama likambo yo Moïse Katumbi alobi ya sikeza liwanate yali kamboye bana bandaka la ya kunduli yango beko kundula ya pamba yango mutuno na tunya wana lisoto na ngonga na yo na bi Kabila zwaka bokonja abita kotia kimya na mboka lelo ba baimboka ba kukufa lokwa njinji kwa ngungi na ngambo este kuna mama yoka mutu ya ba kupesa mangomba Obama ndoki ba kubumaka bato kama moko na tukumi bale soko yoki Kabila na moto na mende bako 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 beta kato babi souveraineté souveraineté moto alo banabi sote moto alo banabi note e bongo souveraineté yango boko si sa te bato bangomba oyeko kukwaka manduki kubomaka baimboka wana bomona ka yango te mama mama tokolo bato komata mabele ke bele e bele na e bele soko tobi to malo babo konjo ya Kabila mama tokola lao mama likambo ya be moko to bunda pote maponomi ya pole salama bongo bokonja sikeya lelo kotuna nga motuna wana lobi okoye kosida te bato bakokufa mangomba o bana mandoki bakobakisa maka lobi okoye kotuna nga boni boni bato bakufi na beni mama ekosida kate ebandi lelo te bato bokonjo baeka kokuta mabe wana ekoya makasi tango bango bazu bokonji pete loba ko osi sangote pona nini po bakonje mampinga ebele bakoti na nzela ya mombongo ya mandoki bango moko bako sombaka bako teka kama mandoki kuna oyebi yango te ngumba monene o babengi ya Nations Unies ya Conseil de Sécurité bazwaka et tout monene na bakonje musu ya mampinga o nkombo na bango etanga makana bakama mandoki meti lelo baza sanki ba mosusu bazongisa bango na mosala bakuzonga bantoma na kati ya mampinga mama eloko ekosida kate soko bokonjo eza be vandi na ngwende esengete maponami ya solo tobundela yango esalama bonami ya maponami ya pole poto yebite bayimboka na nzema maponami bakobenga na batoyo bongo bokonjo asikeya bokonjo asika etia kimya esisa mangomba wana oyo ezwa mandoki pona kosaba bayimboka mabe en tout cas tozolo bela kaka maponami pour parler ya moko oyazali candidat na présidence Moïse Katumbi mais azali na ba poursuite judiciaire ou notamment les affaires mercenaires spoliation ya ba immeuble et puis ya immeuble et puis ya mikolo bazolo bila mingi mingi ezali nationalité italienne na ye est-ce que ça est solo kaza italien ou pas oui balobaka le côté français qui veut noyer son chien l'accuse de rage Katumbi ya moto yo Kabila kobanga kobanga ya kosakante kumona ete na bandoto na ye bayebi tene tumba na ngambo na biso opposition moto o azana makoki abe moko
oyo lobi na maponomi akobeta bango mokato oyo akozana makoki akotia bato esika nyonso na maponomi abe moko yango wana pasi na ye yango wana esengeli lelo yo teye basala nyonso te po batia epembeni so bakina makoki ya koboma mbe basi babomaki ye abunga na mokili po bango batika na kimia basa ela bukondi na bango ya seko na seko mama babandaka na likambo babengi likambo ya mesene likambo wana te lelo ezwa sukate bakangaka moto moko moyi amerika moko Dai Lewis batika ye akenda bango baba ite katumbe abi bato ambazo mandoki bako isa bukondi ya kabila bongo batika moyi amerika wana boni akendani lelo yoka togo babisa togo babisa bango babi bazongisi likambo wana po basamba na sanza motoba bokosamba boni bato mosubu tika bango bakenda ingo bate likambo alokuta basi batika yango kala po bamoni te tokomi pende ya mapanomi bake kukundula yango babimisi likambo ya ndaku kulutu ya Moïse Katumbi katebe katoto abeleli na mongongo makati ya bindaku wana yangai ayaka awa batuna ye ndako wana bakolo bana tele lo biloko wana ya kanakati ya katebe katoto te ye moko abelele ya bindaku ya yangai botika nileki nangai basambisa ye te bamoni te kokite bake kukundu wali kwa mbomosu ya lokuta moto ya botami na mboka katanga na mama o ayebani mama wana pe na libota ya bakitani ya bakondi lelo babimbi te te ya limwa na mboka te amopaya talani mama makambu etali bapaya bapaya boni boni kabila tina bokondi bato baboyi bango esike bakenda ye musala balongola ni bango bapesi ndakisa ya Gustave Beya batindi ye akei kuna na mboka banoko Belgique akei mutinda mi ambassadeur banoko babite moto ali mopaya moto na biso aba moto mboka na binote kabila alongola ye alongola eta kamata na ye atinda ye na Luanda mutinda mikuna okoyoka ngai mama tolobi na bango likambo bolobi wana tokendani nango te na suka moto kokima yango azali te kasi poto solo yango malamu bolongole loko bobengaka outrage au chef de l'état po bino bokoloba tango biso tokoloba esuka wapi boloko bafingi mokondi te bolonganyelo bolongolonyelo ko wana bongo to swana malamu tolo banyoso to anango moto ayo ka bomote tolo banyoso pepo ye batelikambo wana yali kamba bazuze te yali kambo ya lingomba na bango ya PPD pote katumbia ye atena bokonzi oyoke awa shada yo mala leki e pa ba panzi sango alobinini likambo wana katumbi ese sili akoya kate bazuzi nano basambisi te yo komi kokata oyoki alobi akoya kate batunye motuna kasi bato mosusu mbe bazali wana oyo bazwaka mikanda ya mboka libanda bamboka bapaya abi bango tokolimbisa ni bango kasi ya kolimbisa na bakolimbisa yete ye masumu ne ye motane ngola mama oyoki te likambo politiki eli kamba bazuze te Donc nationalité ça pour na batumisu mais pour na katumbi. Eh pour na katumbi té mama. Oyoko yoka. Oyoki yango mama. Tolo baka yango na mongongo ya sé, ikambo ezali ya bazuzité, ikambo ezali ya bazuzité. Eh ikambo ya politique ya PPD, bakambo ya politique. Soko tobi ba yoki bongo baleki na tandoke ba bilo kuta ya ikambo bazuzé. Ye moko. Shadari Omari mokonzi za bangwa ya bia kati kamba bovanda nini ngai na kokata likambo. Likambo wana eli likambo ya babiso politiki na kati mukano tozui yangoyo esili katumbi akoya kate nano bazuzi nda babandi atako sambisa likambo ngo te mama esili katumbi akoya kate esili akwei libela koya te akokenda mapona mite kasi bato mosusu bana mikanda mibale moko ya mboka oye tesi te baiba na Kongo bape na mikanda ya bapaya bako talisa te baba na mboka boito abi wana bango tokolekisani bango bango likambo te soko basengi be bazonga bana mboka bazongi ebongo ya kozonga kate toye koyeba yango yango wana mama likambo wane kusia bena politiki dokole bandi na politiki yango yokaki etumba oyo batata episkopo na balaiki na bailaiki ba kobunda ba kuloba toke na nzela ya kusalira lukasa ya senoko na mubimba na yango
na lokasa ya senoko ete ni moko ezayi ba bengi yango décrispation na nzela décrispation nde bato mosu ba bimi boloko loko andeko Moïse Monidela loko landeko wit mulongo toko bunda lelo ba ope batike na boloko loko landeko Franck Diongo ba bima loko andeko Jean-Claude Moyambo ba bima oyo batia bango na boloko libanda ya boloko mobimbate ba boyi yala yote ozonga na mboka na yote loko andeko Moïse Katumbi loko andeko Salomon Escadela loko andeko Paul Sapu wa mobundele ya mboka kalibanda bato mosuba ebake mala mote ya po ya motabi kolobalo bate kasi abundela mboko makasi elombe na biso wana bitumbe bele bomoni bato bokonjo bazwa ye moto bamba abamba aluka yango po babambola bango yango toko bunda pote bato nyonso ya bazunga Kongo ya lobi ya Kongo ya kimya Kongo ya banana ya Kongo nyonso bana Kongo singete bazunga ba ya kotia maboko na mayele pote mboke kindali boso. Mwana mboka Mike Mukibayi, c'est vrai que vous allez kobunda kaka pona Congo ki ndeli boso pour que l'alternance ça la pour que changement nyonso ya malunga ezala pona mboka na biso mais boni boni bana mboka walobi omunite ke mwa ba plateforme leki mwanda mbu tantôt ekobima dynamique bima ki o koma o kingani lelo tozolobela ensemble boni boni ba plateforme ebele ebele objectif nango eza nini. Et là, on a dit que ça a l'ingomba na oh, l'ingomba ou kobenga ensemble, zali, oh, katumbi a sali, pona, ma ponomi, pona ye, naba, oh, bandimi ko suka ye, ko pese ye makasi. Baninga mon soupe basa epe l'ingomba a bango, le kwa kuna wangamba batwa, ide pese basa ki, ide pese e alie, ba mon soupe basali MNC e alie, ba mon soupe basali UNC e alie, kuna nangambo, ya batwa kanyaka. Bato bako pomola mboka ba palangani bango basai ma ngomba 15 ileke bele bati pe moko na kati na bango bati lokwe bwa boyi asai pe mangomba na emi bale bakome ngomba 15 ba palangani kuna po tolobite liboso te maponomesa mabakusila na kopalangana mboka na bango po eloko tiaka bango nyonso nja moko ya beloko moko kanyaka ata bango ba mati ko bakiti awa toko kenda maponomi bakopalangana ningomba wana mweza sayango pote akenda nango na maponomi bato nyonso bakoba ana ndingisa au bana posa na lo bandingisa te posa ya kosa osali yayo moto akokata likambo yali be baimboka na maponomi epekisa mite oyo nyonso aponi ayo ki posa abitenga ipe na koki na za ma etali be ye yango babengi toke na maponomi maponomi moto kokata tango maponomi bato bakopona ma bango ba kukenda kusela bula matari ba kunosela ba imboka kasi lingomba wana mabemo kwa yalite bato babate lingomba wana ebo makira sambema leloyo tomoni te baba dungula misu ba ukisoni esikani ya sambeme kufi lingomba nana likambote epete bato baye bakate lingomba wana yalite lingomba beka ya Katumbi yemoko toko bunda po opposition mobimba na kati toza makasi Katumbi yemoko akuka kozwa elongate mboka na biso maponomi e ali na bibonge ebele moto moko akozwa elonga ye moko te lobi lobi Katumbi ya kozala na bosenga ya kovanda na fachi na baninga mosusu opposition poto kokisa moto ya bato esengeli pona elonga o to salo babenga na kote efansi coalition majoritaire Katumbi ya kokango ye moko te toyebi yango yango nzela Katumbi ya kokenda ya nzela ta kobanza te na kokenda pona nga moko te ata asali lingomba na ye, na botamboli na ye, ngonga moko, ngonga mosusu, kubwaka lisu na lingomba na njelaba, na ngamba baninga ya opposition, kufanda na bango, kuswa na bango, po elongi kuzwama na lingomba, na bomoko, yango yuki, kombo ya lingomba wana ensemble. Elingolo batata, bataba mosusu, bape na mangomba bango opposition, lobi tukozakabe ensemble. Ensemble, po na nini? Pour les changements. Ensemble, bomoko pona mbongwana, pona Congo ya lobby. Katumbi ya satali si binon zela ya mbongwana. Pesi mayele, na buku monene, ya kasa kama mitano. Oba bengi program, ayebi si binon, tengai soko na jubo kondi. Na yebi nzela ya kozu ya binon 100 milliards de dollars, po temboke kenda liboso. Bato batomboki, bako mi kofingani, kofingani te, bimisa ni mayele na yo.
soko ozana oya yo biso totali si biso ya bino ndenge to kobongo la Congo mbongo nana ya maboko na biso bayimbo ka bayeba na boba posa ko suka biso ko pesa biso makasi na ba oba ko linga biso te bango so baba na Congo tango to koza bokonzi to ko sapo na bango nyoso pote Congo e bongwana moi na boka mai tum ki bayi ya to ko mushite to ko ngoma na suka emission na biso kaka ndenge olobai ki lobi moi na mboka Moïse Katumbi bazali moko ya bilombe o bazali ko bangisa Joseph Kabila lelo o bazali ko lota tina bando to na ye donc o bazali vraiment ko bangisa ye za bongo bongo ye za parmi ba o bazali ko bangisa ye mais bozo mona ndenge nini par rapport na ba makambu mode opératoire o bazali ya majorité lelo soto ba ko luka ba kizwene loko moko bo bazali bongo bongo pinza yango te mais bazuzi bazaya bango toyebi minduki ezaya be epana bango sikoyo to kosala ndenge nini alors que azana exil lelo et ki bazo akize na makambo belé osala ke lelo soki ko kita na mabelé ba ko kanga kanga bongo ye pour que mapona miswati a déposer candidature na yete lo lenge esengeli ko ba stratégie nini eza mise en place pour que kuya na ye ezala effective na ko pesa ye la ka moko ya liboso to vandi na yo awa moko mosu na ko benga yo to ko benga ngai to kozano benga kitoyo na ko ebisa omoni te Moïse Katumbi azongi Moïse Katumbi akozonga mama na pesue la kana ko benga ona nzela singa to yo benga ngai mukolo wana oya oya ko kabwa na biswe sengo wana akozonga eali mboka ya bakoko na ye moto ana ndingisa ko pekisa moto azonga mboko alite o nyoko soba ko sala mama tolela kate etumba etumba mibali kake loko moko tomona kama be bango bazwa kama kokio bapesi bango pabula matari pona kosela mboka bakomi konyoko na ngo bayi mboka mandoki mampinga pulushi misola bula matari bango ekoma makoki na bango pona kobalola ngo konyoko la biso wana nde loko tomona kama be kasi pona yo etikali tolela kate to mibali tonyoko lipe bango minge esika tokomisi bango abandi makate ke bakoko mawa bayebaka na kati ya mayele na bango te bakongole baba to bolema bato bomo tokobangisa bango tobengi bango baye tokaboli bokonji kabila tikali wana na ngwende ya seko na seko bakamwa te na mokolo ya jomi na motoba ya sanza ya liboso ya mobuko to mibale na 2000 na jomi na mitano le 19 janvier 2015 baimboka batonda na baba la mobeko na bango bainga ko klekisa kuna na ndako ya pae di peuple pa ya batindami na biso bakamwa baimboka batonda na baba mobeko na bango ekweya banda mokwa basimba maboko maboko na moto pena ko yebisa oli kamoko na kokundu alo bato ayebaka te po bato bayebi etumba ya Moïse Katumbi banda kalate Katumbi yako bundula ngwende mbongwana banda zaye na kata PPD. Soko batu heba kate mokolo oyo mapono miwa na mobeko kabile kwe yaka. Liboso te batu babi manzi ya batu ndabongo mokolo ya zome na mibale ya sanza kaka wana ya liboso. Mobu wana mei kaka wana. Bayo poiso babinga kama babuwa kaka mbela batu baya nanzi ya batu baya kate. Si mabale la kate eloko zanga kama waka misolo. Moto atinda kama misolo wala Katumbi. Engo kubate na elonga wana moto kia Katumbi yaki makasi yaki ebele na kati wana. Wana Katumbi alina na kati ya PPD. Batu baye baka yangu. Wana mokonja katanga. Oko yo kangaye. Wana na pesi benda kisa. Na fungoli mwa liboke mokepe na kanga ombango. Po batu baye ba. Esika ni nini etumba ya Katumbi banda. Po batu ba ako banza te ayebe lelo na etumboyo. Na kupesa kaba ngo bidembe wana. Mba mosusu kwa yana kupesa esu binombo. Ebele na nango batuku na tuku wa wata kama. Soko na bandiko lobango wa yomo toko lembo kubananga papa mbuta muntu kata toya kujonge la lobby na kangiri boke wana na fungula ki mama pona kujoe bisa yote yali etumba pote Katumbi ya zonga toko bunda netumba na toko kenda nango tesuka mama pote toko mwe sika toko mi mama to jongi sika bila na bato na ye si mamba lebele babi misa ka mobe kwa babi ku konstitusyonel wibwe to teleme ya ngo tele lo bazonga sima batanga kango batanga ngo esute esila to zongi si bango sima na makambo ebele awa sika toko zongi sa bango sima na makambo masini na bango ya maponami masini ya moibi bako zonga sima pe masini wane kukweya bendenge moko lobi na kubenga wana biwa yali wapi yakani to sepela elongo to kabola sango ya kitoko te mdeko Moïse Katumbi chapwe
toko benga ka machine azaina kisasa akobenga ka mukolo wana mwana mboka bomuni tete tongo bozali ko repousser soit ko boya machine ozali ko benga machine a voler ezali pe ko kendisa mikolo belé pour que processus pour que l'élection est ça la parce que ekosenga ete bon lokola bolobi ete machine we ezali mabe bon to luka lususu commence que truc on tient en place machine mususu to moyen mususu pona mapono ah lokola to na posa mapono mi na mobu o lingo batata mapono mema beto ndi mayango eloko yo lingo balanga yango wana lokwa tobite mapono mekosa ya mobulu na mobu oyo ele kate elingo bate nyonso kabila koya nango tondi mayango elingo lobate bana na oso bisho tata to ana njala ta mabango teli bango na mesa opakoli yango mwa mafuta na mwa mungu biboliani po ba ibisa ki yote tata to ana njala mama maka mapono mio to sito bandiko bango bandaka la bango duwa kotia moto mangongo matoi mangongi moto makasi ya bango moto koboma bango tika bango bakwena libulu to bandiko bango banda kala ke tena kati ya mobeko bakomilika mama sini te na mobeko ya mboka mama bakomite to kosala mapono mina lokasa yenda ngakosa encore so basema mapono mite mobu oyo mama esili pona bango bakosala yango bango bato babuki mobeko boko bosa na bolongoli likambo esika libo memangonga nesika mosusu bikambo ya litete botu na te ebongo soko masinye salamite eyete mapono mikoza to te boni bokenda ki kosala mapono mina nzela masini nakate mboko babite mapono mikosa mana lokasa bobuki mobeko na mboko oyo mobeko elingolo banini nanga mobeko lobite mapono mi oyo moko bimisi manaka o nanga bimisi elobima kama masini te elobite mapono mikosa mana lokasa na bulletin tozonga nisima nanga sa buka ki mobeko soko lelo masini ekwei etali biso te baki na posa osesa mapono mi te oyoki ngai mama motuna yango wana kotuna te soki masini ekwei mapono mi koza to te tunani nanga boni yoke na nzia masini na manaka na yo kalandriye obimisaki balobima kama masini te na mobeko balobima kama masini te balobima kama lokasa nanga buka kimebeko wa mokange mi soma pono mesaya mi te nanga amota kokanga kosambisa ye kupesa ye tumo monene po tako luka mobulu na mboka oki ngai njela kokende yango wana. Pour finir, moi na mboka Mike Mukebayi batu nyonso bazolanda biso à travers le monde baebi ki moi na mboka Mike Mukebayi na nzela ya ko denonsaka makambo donc azai lombe oyo abanga kati kaka pona changement pona makambo ki échanger na kati mboka na biso réaction na yo lelo to yo ki na kati ya engoba oyo ya munene oyo ezali télévision nationale na biso congolaise ba changer bongo oyo azalaki mokonzi na kombo ya mwana mboka Nicole et ki lelo ba remplacer na Ernest Kabila batu bazolo ba balobi ce qui lelo balongoli na esika wana eza parce que mwana mboka Mike Mukebayi oyo a dénoncé kama kambo a dénoncé ki maye ezala ki kosala makati na engomba te nga na ko luka petete tango ko batenga kana bobangi tete okosi na moto e alinde te nzambe moko muta pesa nga makasi mbalanyo so nazongisa ya kaelo kumu na bi opesi ngai makasi ya kolongola bomo nana mwasi nana bana tango ya okuti mama avanda kiawa bana nga mibale na nga mingi bana nga ya bolingo Megan naleki na ye bango so bana mibali Brad bakeyi kelasi ndengo yawa mwasi na ngai mama kokote bato babanza kate ndenge toko bunda boingo bate na posa kolukaliwa te na kolukaliwa te nana posa na mona bana nga bakola nana posa tova na mwasi na ngai tokolisa bana kasi soko ekomi na likambo ya etumba mboka nana ndongonga kokanisa bomoi na ngai te nalobaka te kolo moto abatelaka nakoya mobimba kolo moto akobatela tobungisi bato ebele bakufi Rosi Chimanga nalelita na ye nakosenga te babimisa ebembe na ye te bakunda ye Therese de Chade nalelita na ye na ngumba mi mabele ya bakoko na biso eyambaye towei bato bawei tokowaka isulobi
pote to suki se tumbo toko senga yangote kasi yali nzela o batoyo bako pusa biso poto kende wana soki mbongo wana ekoleka na nzela wana e yali likambo akopona to ya koboya te ekokuta biso na nzela wana mama po yali nzela ya kobongisa mboka na biso toko bunda pona bana biso na bota mina mboko na koli mama tonyo kwa mimingi banda bokonja mobutu telelo soko to bundite bana biso bako bika boni yango toko kenda na nzela wana to bunda te suka kola mutabate ke moye mutako pesa makasi wana ya te to telema ya te to longa bawa bakufi baka na pema lokwa ngai bendenge bakboyaki ndenge ngape na kokoboya na koko kanisa bomo ina ngai te to kanisa ni Kongo to telema ni pona Kongo Kongo mbongwana mboka moko te mama na mokimo bimba o yoka te bakoma ne sika wana atali tanga moko makile tangite e akate ezate te toko singa makila te tona posa ya kumela yango te etumbe ya kabongo na ebisu yo na mikili Amerika baka na bitumba kati na bango na bato balingaki bowumbu ya bato mundu na bao balingaki te babunda bitumbe bele oyebi mikolo ba uti kokundola liwa ya moto moko ya monene ya Amerika Martin Luther King akufa kipona kobunda ya bato mwindo babeta kai masasi akufaka na mboka ya France ya kala mingi te awa na etumbo babenga ka guerre mondiale bana ya France ya bakabonaka tango banguna ya Allemagne bakotaka na France ya bakonzi mususu ya mampinga ya France ya o babengi Maréchal Pétain andimaka kosa musana banguna lokwa ndenge pe na mboka na biso awa bamosu bandimi kosa musana banguna na ba uba yakubundisa biso mboka nyonso oyo mone koma monene elokana elekana bitumba wana betumba otoko bunda e alipoto olobitango tokozolonga to batela yango to ebatina yango ekoza eloko tozu na pasi tokozana likunya nango makasi tokolinga sute moto asimba yango yango wana tina etumba wana kasi makambo eleki na ete ncheta linga ite nga soko na zwi di kambo na ke kolobana etando eke ndenge mama wana ke etalinga ite eloko moko ekobongwa na kuna e alite wana yalinda ko yakolobela be makamba kabila pona kokumisa kai yalinda kwa kopesa sangote na ndaka yangote na tala ka yangote ata mokete soko bandi ko tala yango mama eko kolongola obo moto nayo yali bebo kumisi nga na tangi kelasi ya bapanisango na ebitina ya mosala bapanisango o basaka kuna ye babenga ka propaganda yali kupanda sangote na ndenge mama anake etali bebango nana likamba kolobate ya kubakisa te na moni bendenga ke oya ye akosa bendenge mama na akosa eloko kobongwa na yate awa mboke se kufa soko lingi ote elika te eloko kobongwa na e sengeli kobongo la mboka likolo na bokonzi oye kukamba biso o na lobi na ona likambo wana yango wana mwana mboka ebongo parce que vous soulevez yango pour na rusi mukendi elo onini zo sala ke ti lelo bakoka ko enterrete tango na ko ebisa ote bokonjo ba na bondoki yo kondima yango te bobomi moto sima bokamati nzoto bokangi ba bandoki mama yo ko mona likambo basalaka frebeshi ba bopesi moto liwa na nzoto bwe bopesa edi wana molimo bobomi ye bokamati bembe bomemi kuna mosika na mitendi bojou biloko abasi botete na zonga zonga ya nzoto ya mwai pona kote seta kufaki na nzela mwasi lokuta makila ya febe chebe gangi na mongongo makasi solo yeko bima chebe ya babo maki wapi nanda kwa pulushi awa kate general sika babo mi rosi eko kite balingi babo maena molimo balobita zaiki kuluna bilembwe bimi ya etumba ya rosi bilembwe bimi babuku rosi ya koma aki mwana mayele bwanya na yebite so na mibuo ya komaki babuku wana bango na ngambo na bango batope baki na mayele wana kokoma babuku wana bango na tango baki na mayele basi ba mandai ko yiba mboka banda bo mwana bango baba ba to kanyaka ba iko mona soni ba vanda likambo wana moto balaki sa biso na litando eke na lombango te ye moto bomaki osi wapi basambisa etelelo te mama nzoto ya rosi tebi matole la tokunda topesa elo kumu mobundeli ya peple akufi bapimeli biso yango mama bako banga solo
bayebite mondo ki bango babeta kabiso ya makasite solo eleki mokolo ebembe ya Russie kobima bato bakozana babala koto na koto sonye kosaba bango mokili mombe komona balobaka te tobeta kalisasite lokuta na bango ebima te babeta kalisasi babaka te tobeta kalisasi ya kausu lokuta ebima bako banga nyoso na solo mama ndoki alinga kamoyite sika moye tongo etani yango bako bombana ndoki alokaka na butu balokaki na butu babomaki na butu babanza kite kosuka na butu sika tongo etani bako banga bato amona bango ikambo yango ati mwana mboka mali yeye bembo wana mukole ko bimeza lokola tongo etani bako mona kindoki na bango kabila bato ne balingi bamona bango na moyite oye samaki na butu, etika na butu, bako banga solo, kasi solo, ato kange yango, suka suke kopima. Tosi to komi na suka, ba imbo kaba telema, elonge komi pembeni. To komi na suka emisyon na biso, message ya suka na ba nambuka nyoso ba zola nda yo, mingi mingi ba diaspora, o ba lingaka lit na yo, ba lingaka komba na yo, ba lingaka fason na yo, o salam, o salam. Soki ezali na bato te balinga ngai na kopesa bango me matondo mingi. Ya pendenge moko ndenga pela linga ka bango. Ya pendenge nga moko pe na linga ka mboka na ngai. Elongo biso so tote mato bunda. Na se pela ka mingi na bayi diaspora ndenge batema ka te kopesa biso makasi na kati ya peto telema. Batelema be na ngwi ndenge wana. Bazonga ni simate. Lobi lobi etumba toko zongela yango. Bayi laike baba ki te tope mamoke. Pote ba koka kosola kuna likolo na conseil de sécurité soki ya ne pesa mité na suka sanza to kozonga etumba balengilama bate mandenge to te maka elongo toko bane tumba ndenge na uti koloba yango sika elongo komi pembeni. Ami fidèle internaute de Bistar TV, tout comme na souka émission na biso, c'était la Mike Mukeba Nkoso boyo ki a réaction na ye par rapport na maignon so auto solo. Je dis un grand merci à Juno Celolande Noir à Soleil d'Angola. Papoit Diza Macho na bosanité, c'est lui que j'appelle Doudou Mazedi Anzambira Takate, sans oublier Félix Mbatika Moma Boko Bank, Chardin Dondada, Alain Bia Iman Pacifique, et je souhaite un bon séjour na Katia. République démocratique du Congo, vous avez belé Balandi Abistar TV, Bafan na Joël Kombe, Tokutani Bongo pour un prochain numéro, toujours sur Abistar TV. Au revoir. Beauty evaluation et il y a une solution. On a eu un groupe qui a été en Italie. On a posé la perruque brésilienne. Il y a un Katia Beauty evaluation. Et on peut à toutes sortes de coupes, toutes sortes de couleurs et de perruques naturelles. Il y a un autre bien ici, il y a Bana London City, Bana Birmingham, Bana Manchester, Bana de partout dans le monde. Vous avez belé comment la Mossala, la Beauty Evaluation Hair by Yoyo. Adresse 556 Lordship Lane, Wood Green, London, N22 5BY. Contact 07